Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bobatelaki biso na butu, bobatela biso mpe na moi. Tozangi kimia, pesa biso kimia. Tolalaka na maladi, kolamuka mpe na maladi. Nzoto ya maladi esalaka te, nzoto ya kimia yango esalaka misala. Kuna na Nkamba, Nkolo Yesu, Tata Simon Kimbangu, bokangaki likambo ya kobikisa loposo mwindo. Monaki ete pasi ya moto mwindo ewumeli ntango molai. Boloko na yango 4400 ans ya boloko ya moto mwindo. Bino boyaki ko recuperer biso. Nkolo Yesu alobi nga nakei, wana koya kosala ya mingi ya koleka. Emonanaka le 6 avril 1921 kuna na Nkamba, Papa Kimbangu obandaki misala na yo ya kobikisa bato ya maladi. Osalaka makamwisi ya ndenge na ndenge, bikisa mpe biso. Na mabota toza ya koningana, na bandako mpe toza ya koningana, maladi eleki. Bamaladi nde ezomema biso na nzela liwa. Na 21 liwa etelemaka 9 ans, bato bazalaki kokufa te, kaka kosambela, koyemba banzembo, kokumisa yo Tata Nzambe. Awa bolobi totonga Yelusalemi. Tika ete liwa etelema, maladi elongwa kati na biso, tosala mosala bopesi biso. Maladi oyo etiaka Satana na nzoto moto, Nzambe nde moto alongolaka. Ye moko Satana akokoka kolongola te mpo ye te moto asala nzoto. Bino nde bosala biso. Elanga ezali monene, basali bazali moke. Biso toza kosala kati na elanga, tala ndenge toza koniokwama. Ata tosimbami na maboko ya bato mabe, boza na nguya mpe makasi ya kolongola biso na maboko ya bato mabe wana. Pamba te tolotaka mabe, kolota bato ya kokufa, bato bomoi bapesa biso biloko ya butu, kolala kolamuka nzoto pasi, toyokaka motu pasi, miso, kingo, motema, maboko, mokongo, libumu ti makolo. Mai te, makila te, tension, l'estomac, malaria, typhoïde, hemorroïde na ba maladi mosusu. Surtout oyo epanzani mokili mobimba. Tika ete olongola ba maladi wana ekende mosika. Ba frontière efungwama, kimia ezala kati na biso. Kaka yo Tata Nzambe nde oza na manso. Nde yango wana tosengi na yo obongisela biso bato baza koniokama, bato baza komona mpasi na ntina maladi wana. Tosengi kaka na yo Tata Nzambe. Na 21 olobi bana botanga mokili oyo bino moko bokotambusa. Tomoni yango na Afrique centrale, biso moko tozotambola tambusa mikili na biso. Mosala nde esimbaka moto, moto soki aza na mosala te vie ya pasi. Mingi batangi basilisa bavandi-vandi na bandako, oke na leta mosala ezali te, oke na mondele mosala ezali te. Oyo bazosala bazolongola bango mpona nini? Crise ekoti mingi na mokili. Longolela biso ba crise wana ekende mosika. Mingi mpe baza na ba problème, ba dossier na leta, ba dossier na famille, boyokani ezali te. Talela biso makambo wana po ete oyo tozokoluka tozosenga solution nde yo Tata Nzambe. Bongisela biso makambo, kimia ezala kati na biso. Bamama mingi babali bazobota te, pesa bango bana. Sala oyo tozosala eza ya batata na biso na bamama na biso. Biso mpe tobota bana baya kosala misala oyo. Toleli mpe tosengi. Mwana soki asengi lipa epa tata, bakopesa ye libanga te, me bakopesa ye lipa. Mwana soki asengi mbisi ya mai epai ya tata, bakopesa ye nioka te, me bakopesa ye mbisi ya mai. Biso toye kolela na oyo tozokanisa na motema, na oyo ememi biso awa. Nzambe, kotala te moto abima pamba. Mapamboli tokende na yango. Kanisela mpe moto nyonso. Na 21 soki osalisi bato otindi na mai bakende kosokola, yango nde tomelaka, yango nde tosokolaka. Efongola banzela ya misala, elongola bamaladi na nzoto, etia kimia na banzoto na biso, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Soki bolingi pasi na bino esila, botongela ngai nkamba Yerusalemi. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Oyo Papa tokoloba nini? Nyonso na maboko na yo. Tokotaki awa toyoki banzembo, banzembo ya mawa, ya mawa, ya mawa. Me na suka papa tozwi réponse. J'étais apesi biso nzembo moko oyo epesi biso vraiment makasi. Na ntina mosusu te, soki mpasi na bino oyo esila, totonga Yerusalemi. Pesa biso volonte, pesa biso makasi mpo ete mpasi esila, tosisa Yerusalemi. Nakobakisa susu nini? Mama asengi, papa salobi, tika ete oyo tolobi tia buku mpe fleur. epai na yo, opesa biso eyano na kombo na Tata, Mwana ta Molimo Santu. Amen.